Pourquoi est là mon amant Martre? Je m'appelle Michaela. Kombo Nangai Michaela. Nazali Nambula Tukumisato Nasambo. Nazali a le monde pe missionné. Nauti Kosala Malako, Naseko, Nambozimba, na communauté à Chemin Neuf. Nazui Libaku, Yakoeb Sabino, Namae Matari Yesu. Pambate, soki yete, nakukaki kozala na bomoite, nakukaki kozala na osengote. Tango nazalaki nambula zomi na misato, lokola bilenge baike, nazalaki koluka bisika biso nazwa esengo, bolingo, esika kani nakokuta bondeko ya solo. Mokolo moko na pokwa, nakutanaki na likambo, lilekelaki ngai moto, bokutani na Yesu Kristo. Moto moko asololaki na ngai makambo matari Yesu, pe nayokaki te ezali ya solo. Yesu azalaki bobele makanisi te, kasi Yesu azalaki ya solo moto wa makila, wa bomoi. Ami lakisaki epai na ngai pe azalaki bolingo bonene, kimia nyonso, azalaki moto wa loboko. Nakokaki na pokwa wana tango nazalaki na mbula zomi na misato koloba na ye iyo. Koloba Yesu nalingi okota na bomoi bwa ngai, sima na tango wana azali moninga ya loboko. À chaque instant. Na poso e ya kitela ya mbula koto mibale na libwa, bato ebele ya bikolo tuku ine na itano ya FOI, basangani na mboka France ya na eklezia ya Tigeri pe na Paris mpona kosepela elongo boyei bwa Elimo Santo. Kitela pe bomoko. Na libakulina, okati ya tempelo enene ya motema mosantu mwa Montmartre, Cardinal Walter Casper, mokonzi ya conseil pontifical mpona bomoko bwa bakristu, akulusi na bonganga basango mwambe ya communauté ya Chemin Neuf, ilongo na sango Laurent Fabre, mokeli pe mokonzi wa lingomba eye, andimi bomi bonzi pona seko ya bandeko basi pe mibali okati ya lingomba. Na sanza eye, Net for God atindeli bino bilili na maloba kitoko ya bosangani. Na ndenge ebele, elimo azali kobimisa okati ya mokili mobimba, nzela ebele ya bofandi lisanga. Maso nde mabandi lokola mopepe makasi, mopepe mwa liboma. Kitela eye ekopesa mokili ndenge ya sika ya bofandi yo bondeko. Mokolo mosusu oyo engumba ya Paris, mokumi monene moto wa mayele azali katoliko. Na kombo René Roman ayebisi ngai, bokumisi nzambe na botomboli maboko, o likolo ezali likambo ya sika te, kasi ya kala. Kasi, kokabola biloko bya yo, koluka nzela ya kofanda, esika yoko na babota, ezali kokamwisa. Ezali kokamwisa ata na kati ya eklezia. Po na ngai nazali kokamwa pe nazali na esengo enene ya komona te mabota balongani, kasi ezali penza eloko ya sika te. Santo Petolo azalaki molongani pamba te Yesu abikisaki bokilo na ye ya mwasi. Ça a arrangé un peu les histoires avec la belle famille.
Pierre était marié. Petolo azalaki na mwasi. Alors par boutade, je dis. Pona kosekisa. Na lobite papa wa yambo azalaki na mwasi. Et d'ailleurs la toyebete lingomba lya ba Kristo ba yambo, lingomba lya Yesu. Lizaraki lingomba lya kutambola tambola. Yudasi azaraki kobomba mbongo. Bazaraki kosangisa biloko esika yoko. Bana bazaraki mpewana. Makambo ndenge na ndenge mazaraki kolekela. Mazali makambo masikate. Elimo azaraki kobongola pe azali kotindika musika pambate. Tango na biso eye ezali na posa ya eloko mosusu. Parce que la division des chrétiens est le plus grand obstacle. Bokabwani ya ba Kristo ezali ebaka enene na nzela ya bopanzi sango elamu. Ezali polele. Ndenge nini mokili mokoki kondimela biso soki tokotia boboto na kati na biso te. Soki tozali koluka nzela ya kosala elongo te. Pamba te tozalaki kokanisa losambo la Yesu pona bomoko. Banso bazala moto moko mpote mokili mondima. Biso banso lisanga, orthodox, protestant, catholique, toluka nzela ya bondeko, ya bokabolani. Nalingaka mingi maloba maye. Kutambola na nzela ya bokabolani, mokolo na mokolo. Maloba maye mazali, na solo ya malasi ya mateya ya beatitude. Iloko moko ya malili. Et de plus en plus, les sentiments de vivre na malembe, tozali kolakisa mbula na mbula, mokolo na mokolo, ngonga na ngonga, ete, eye ezali kokabola biso, ezali na makasi te, koleka eye ezali kosangisa biso. Tosengeli kozala lisanga. Après minute, que ce qui nous divise est plus faible que ce qui nous unit. Il faut tenir ensemble. Jésus a prié avant sa mort. Yezu asambela ki liboso akufa bango bonso bazala moto moko. Ezali maloba maye masuka, ezali bolingo boye. Tosengeli konzimela nguya ya Elimo Santu na kati ya nguya wana masangama ba Kristu na mangomba ndenge na ndenge ekumenisme malekelami. Tokoki kolengela lisangate, lisanga ezali likabo ya Elimo. Loko la Papa Benoît XVI alobi mbala na mbala, bosangani bwa biyamba ndenge na ndenge ezali etinda esantu. Ezali bolingi bwa Yesu Kristu yango wana Eklesia Katoliko ekokende bobele liboso onzela wana. Et n'hésite pas de continuer sur cette route. L'unité veut dire c'est un bomoko ezali lokola nzela ya losambo. Ezali nzela ya bokolisami. Masolo okati ya biyamba ezali nde bobele kokabola mayele kasi likabo. Mais qu'est-ce que nous pouvons faire? Nini kasi tokoki kosala? Liboso tondima ete lisanga ezali bolingi bwa Nzambe. Ekumenisme ezali mosala mwa Elimo Santu.
Ekumenisme ezali lisusu bolingi bwa eklesia mingi mingi na Concile Vatican ya mibale. Ekumenisme ezali na tina lelo. Ya mibale, ekumenisme ezali eloko ya motema, eloko ya boyambi, pe ya koyekola yango. Wana na sengili kotanga makomi matali ekumenisme, koyeba biyano. Masolo na kati ya biyamba. Mpe tokoki esika Eli Mosantu akokomisa biso. Être reconnaissant pour les résultats. Troisième, écuménisme est aussi une ya misato, lisanga écuménisme ezali mpe eloko ya bosolo. Tosengeli koyeba mikakatano, tokoki koleka pembeni ya bankokoso te. Ezali makanisi ya bozindo. Lisanga esengeli koyeba yango. Naebaki kozela mbula zomi esika nazalaki mokambi ya masanga mabiyamba bisusu okati ya Eklesia Katoliko. Dans ces 10 ans où je suis maintenant Rome responsable pour le mouvement écuménique dans l'Église catholique. Quatrièmement, Yamine esengeli kosambela mpo ya bomoko, bomoko bwa Eklesia. Tokoki kolengela yango te. Masanga ya biyamba ndenge na ndenge, ekumenisme ezali likambo ya molimo. Tokoki kosala yango te, tokoki kobongisa yango te. Esengeli kosambela, tonyokwama na bampota wana ya nzoto ya Kristu. Mpasi ezali bobele ekolo mabe, ezali mpe nguya elamu. Esengeli lisusu kosambela. Moi, je suis personnellement convaincu. Ngai, nazo ndima te mokolo moko mpe tokosepela. Ete ndelo eye ya makasi okati ya ba Eklesia elimwe. Mpe bomoko tozalaki koluka banda kala ekomeli biso. Mokristo wa solo, Mokristo wa solo solo akoki kobwaka elikia te. Nkitela ya sika ekoki kozala. Merci. Les choses très importantes na sango elamu makambo mamotuya maloba maka tango mosusu na maloba make na tango bosenginga ina lobela bino mwa maloba mabale na poni bobele mabale et le mot d'ordre que ezali bongo maloba mabale masantu yohane molongo mayambo eteni ya tukumi bale na sambo landa ngai.
C'est avec ces mots-là. Ezali na maloba mana, Yesu abengaki bayekoli baye. Ezali mpe na maloba mana, abiangi bino. En fait, c'est déjà Boyebi malamu uto kala ye moto azalaki kolanda bino. Moto wa yambo pona kolanda ezali nde ye. Le premier à suivre, c'est lui. Natango alandi bino, alobi na bino sika ete bolanda ngai. Nous appelons ça Tobiangi yango bobiangi. Il fait appel à vous. Il y a des cailloux sur les routes. Nanzela, mabanga mazali, mabanga mandenge nandenge. Kasi koyeba likambo yoko. Mabanga masukaka ndenge nini. Mosala na mwango nini. Mabanga mana makozala lokola maye mokolo mwasekwa ya Yezu. Mokolo mwa pasika batiaki mango pembeni pote bomoi bobima. Tozali kosambela Nzambe po ete apesa bino nguya elimo ya ye. Pote onzela na bino bozala baye bakotia mabanga pembeni pote bomoi bobima. Permettre l'éclosion de la vie. Gilles Rosset. Me voici. Ngayoyo. Gabriel Rossineau. Me voici. Ngayoyo. Heidi Rubrecht. Me voici. Ngayoyo. Marc et Virginie Toulouse. Me voici. Ngayoyo. Bande koba bolingo basi na mibali bozali kosenge nini? Gracia ya komi bonza mpona libela olingomba ya communauté ya chemin 9 na kati ya fraternité ekumenique internationale mpona mosala mwa ecclesia. Bande koba bolingo basi na mibali bolingi mpona bolingo bwa Kristo komi pesa bo moto na bino mobimba epai ya ye. Iyo nalingi yango. Bolingi mingi mingi kopesa bomoi pona bomoko bwa ba Kristo. Iyo nalingi yango. Bolingi na botiki biloko biso kolanda biso na nzela e ya boyambi na kati ya bobola mpe bokabola biloko. Iyo nalingi yango. Bolingi pona kopanza sango elamu pe bomoko bwa lisanga kotosa mibeko mia lisanga pe kotosa makanisi malisanga makouta epai ya berger. Iyo nalingi yango. Bolakeli bandeko babino basi na mibali loboko mpe confiance pe na kozala yoko na eteni ya nzoto ya Kristo na bondeko bwasika. Iyo nalapi. Na kati ya esengo pe botondi Nzambe toyambi bino mpe tokamati bino lokola bandeko basi mpe mibali bamibondi na bomoi mobimba okati ya communauté ya chemin 9 na kati ya fraternité ecumenique internationale. Thank you.
Sanza eye, domi sangani na losambo, la suka na bandeko babali na basi ya mboka Philippines, Burkina Faso, Liban, na ya Pologne, toko senge bino kosambela mpo ete limo ya kitila, asunga moko na bino okati ya boboto, pebo moko ya bamboka na biso. Na mpokwa ya lelo tolingi kosambela mpo ya etando ya Asia mpe Afrika. Kombo na ngai Sophie, nazali moko ya mboka Philippines na kosambela mpo na etando ya Asia. Kombo na ngai Yolande, nauti na mboka Burkina Faso, na lingi na sambela po na Afrika. Na sengi mokonzi apesa elimo ya boboto, ya bolingo, na etano ya Afrika. Avec moi, de toi, mon amour, en moi.
Seigneur, nous voulons te prier. Nan poko ya lelo tolingi ko sambela mpo ya Moyen-Orient mpe mpo na Europa. Je m'appelle Graziella. Kombo na ngai Graziella. Nauti Liban. Nazali ko sambela po na boboto na Moyen-Orient. Je m'appelle Pavel. Kombo na ngai Pavel. Mpe nauti na Pologne. Nazali kusambela mpo ya Europa. Jestem z Polski, modlę się za Europę. Tu seras là.